Aigle, Vision, Lili Mboyo, Clende, Mbote Nabino, Balandi, émission ya Aigle, Vision, Clende, Lili Mboyo, na pesi bino mbote mingi na kombo na Yesu toujours. De to solo la na bino so ki likambo ya liso bomoni lilimbo yo ayel boso na bino c'est que babengi epo aloba oyo likambo ezali po na sete en news to loba minka vérité so ki lisolo eza ya lokuta to loba rate eza na be preuve nango mais lelo na yo lobela bino lisolo oyo zo sa passe pe na mawa na bato yo ba mesana toujours ko bebisaka ba réputation ya bato nanga mole msusu botalinga bien nazala moi stress mais nalingi kara toloba na biso mingi te mais nalingi na beta sete mingi na loba mingi na ba oyo bazo bebisaka bato ba réputation pour réputation ya moto ba somba ango te soko bebisi lelo moninga réputation na ye bebi ozo mona te ozo tia moninga na kaka yango moni bande ko balandi émission na biso na Clende Lilimbo yo Aigle Vision na yeko solo la nabino kaka ndenge za mwana musa na bino yaya na bino mama na bino ndeko na bino oyo bo sepeli na ngana za liboso na bino boyo kanga na ba conseil to sunganaka toujours na rappeler bino ke to sunganaka ke to kabola kanga na bino o bino bozana ngo boyebisinga onga pe na zango na ebisa bino et puis to kimaka kaka mbango sika suka na biso ya kaka liboso nzambe na biso yende mutu aza clôture ma camion so ba réponse na biso bande ko balandi émission na biso na zo ebisa bino lelo na tongo ya lelo na poko ya lelo na journal lelo bolanda biso eza mawa na couple moko ezalaki bazaki de couple mwasi na mobali na ye na bana na bango mibale mususu babota pe bana e bazaye mpe bazaye bele couple na balingana ka bazaye lokwa ka de famille boye bazotala na ka bakutana ka me na kacha ba couple wana oyo ya ndeko mwasi mususu bolandanga bien pona otanga bakombo te bango mo balingaki na tanga bakombo ngamo mutu na boyi pona respect ya ba mama ndeko mwasi wana bakabwana na mobali ne il y a 7 ans bakabwana kala ndeko famille wana mususu etikala ke obanda osala ko rendre visite pe na famille wana mususu oye kabwani wana bango batikala na libala mwana mwasi oyo akendaka na ye lokola longwaki na quartier wana donc akoma na quartier mususu donc na venue mususu babanda kokuta na lisusu te du coup ya bimi akepe na kafe soki boati soki wapi ndenge ya pesa ki lisolo na ye akekuta na ndeko mobali ya couple ba mesana kotalana le bakutani amoni papa wana ndeko wana mobali wana azo panja ba masanga azo sombela batu bazo benga ye mo prezo prezi bwena bweka ndenge batu mukili oyo ba flata ka babi flata batu alokoso kaka bango mutu bakofinga yo lobi kaka bango mutu bakobetela o maboko lobi kaka bango ka babebisaka lere ba sali bongo ndeko mwasi wana moni ekoza la vie na ete oya banda ko respecte oazaka mutu munene ya valeur akokaki yango te malgré ba yakotikele masanga liboso na ye tango abwaki miso moni vie na ye na musika telemaki atunie grand frère nini atikanga grand frère nini abi yonde kitoko ezo mataka kaboye abi yaya kaka boye te Yesu kaka so kangami na Yesu omona ka makama malamu yango bino bat bozolandanga atelekeli biso kaka Yesu atanga moko pe na omilobela mutu to aza na ba problème na ye nga pe na za na oyanga me Yesu kaka tana lembi tozonga ka refuge kuna ye pa lobaki vie nanga nga so ozomona nga boye ka Yesu wana atelemisaki vie na ye abimisaki vraiment na makasi bakende le bakomi na libanda bivies ko yokende ndenge nini njela nini onga na za resus na ndeko no na tete kabwabi vie pourquoi boye makambo ezo yela biso bapesa ni bali mero na ndeko mwasi bakoma ko bengana et puis effet karake basaki connaissance na bango vie wana komi ko aider fi wana kosombela bana biloko pofia zaki bana mibale
azo sombele biloko ko sa ba course et tout des fois pas zo zwa ba ané na classe et tout lokola mokili emona kate batu wana o batia bango mutu pa noma bango te pe mutu pe o ya pesa bango musala wana azate mendenge ba koma na musala service na ebite bo futa marawa pio omona sangweke imbala moko a komi ko bimana esangweke siko camarade na e kaka loko ayoka kya kokite na ndimite camarade nanga yoki sango reputation na ndenge baby yango kolo likambo ayoka makamne no kite yozo tambo sa affaire njoko so beba sango abengi ye yo yoki makambo ezoleka yo nini kasite balobi obimakana intel kingandi abinga ah wana sa vie nanga kata bivana na yo ndenge bosala kana nanga pe kutu na mona ika eza bongo abi yo amuninga na nga vraiment est-ce que nga ndin nazo croire na nga yo menga ite mukili mutelobi baby ezala ki passe na ndeko mwasi wana ezala ki passe ya benginga na kolela bandeko boti konyo kwa pe mitema batu wete boti konyo ko la mitema batu maso lem oyo nga pe na obete nga pe na leka pe likambwana poni bonyo ko la mitema ya batu bozozo kisango ka pota boye. So boza bandoki bobi misaba identité na bino ozo mona ndende ko mwasi abengi vie la msubolo ba o ndenge nini journaliste ndenge azo zo pa na zui par parce que na avant na bia ko bima liboso boye na contrôler pe na luki na tuni pe vie anga pe na solo na viana habite sœur Lili aza mwasi kitoko aleki mwasi na nga na kitoko. Ah, nanga pesa linga somo. Esa nga somo. Ndeko mwasi siko alobi. Vie, oyoki makambo bazolo bana. Abi, ah, yozo zwa ngwende, nga na koo linga yote. Abi, vie, so yozan abula mabe, nga zanga abula mabete. Nga yi na ebi kake vie na ngo za bie, na plas ozo ke panza bambongo kutubwe, na mwona yika vie, ukaniska ndetu za yaki makambo akala ndetu vanda ka mfami, nga yaka isa yandengwa. So yozan ndenga mabe, abi nga pe, yozan unandenga mabete me, na omone loko yo silikate, po mukili mutelobi. Yango moni siko yo, bandeko nanga, leur sera benginga a expliquer nganga bi ah na benga ya lobi benga tali meko na benga ipe vie na ndenge nanga alobi sœur Lili na ebi eloko mwana na zo la comme ko luka luka binote poza nango clair azande kwa mwasi nanga te aza famille nanga ite pourquoi azo se plaindre nango zo soe pourquoi yango moni na bengi ndeko nanga ipe pona mona eza kilo pona nga na okoka ko exprimer en côté na ko kalanga ko pesa vraiment ya na ngote peut-être yende konanga mwasi akoki ko expliquer bino situation le msuye paza ma kanisine to yo kae bonga na koyeba kusisa. Donc voilà, bonsoir, je me présente, je m'appelle Laurette Spaghetti Kande Boyebi. Donc voilà, nana minga lo baté par rapport à si je oyo nganga la beta plus cété na likambo lo bi yakobe sa réputation. Personnellement, je vais dire un truc. Nga na ya poto na aja muke, j'étais une gamine na koli na Mons et pas ba rikilukaku basé belé ba la Mons na pesu na salam donc dikambo ba bingi réputation au moninga na bande ko sala na site ba bingi kongo mikile à part ça na za la muntu mo besoin na la muki na la na muki na za ba envie na za la ba projet na mambo belé le la nga na muto ce que tomba ba mona na réaliser ma kamwana eh moi ça di bala. Eh, comme na Congo Mikili, eh, à Betty Soirée, eh, à Keboite. Ça fait que ma paix a une réputation, mon beau, peut-être que Nazate. Je me couvre un peu au bas parce que tu as qui t'en solo là. Tu dis, ah, aux années, moi, mon malamou. C'est vrai que réputation à Moutou et contact vraiment est belé. Mais le moment dans le bandé, comme moi, Swana, moi, personnellement, mon amour, il est grave, tu as dit comme moi. Tant que moi, il y a, si il y a Monique, il y a le loi, il faut faire qu'on s'enga, il fallait nous avoir à Samuel Zambenaï. Et puis, il y a une réputation, maman, il y a un peu de temps, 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 comme on dit, tout se paye si bas. Si il y a une réputation, ma bé, et tu as un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Je ne suis pas d'accord avec mon père. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Pour on a bête à l'islam moutounios. Au moni. Donc, personnellement, équipe en athée. Pour ce que je suis en train de faire, je suis en chambre tous les jours dans ma nolée.
pour ce monde bloqué bâti à l'internet sur biso bah oyo sur tellement beau bête sur biso t'as vivre sous terre mais par la grâce de Dieu par la force qu'on a t'as continué toujours que ça bah œuvre on a biso t'as continué toujours que l'accent on a biso cœur t'as un bah avenir on a biso t'as un bah projet on a biso à part pardon nga la lingi o loba na ser na ndeko mwasa malgré oui o lobby na lingi liloba moko précise o loba na ndeko wana epai azali o meka ko fortifier po awa eza clin d'œil o yebisa vraiment que qu'est-ce qu'il faut akoki ko sa nini do elo rezo deranger ndeko mwasi ka papa wana o vieux wana lobika ki babimara ah ma sœur ka parce que Dieu l'aime bobima yango o tungisama a kanyo atate a ju atan otage te mais lui ka ki bobima personnellement na mon ngolo a comment on sombele biloko ko aider bana na ye tout ba jaloux ba donc mama ce ba sombele ata sa ki atani zo ngona nko ponga na zo langa nga ma so rempli frigo na nga na zo ngona nko na lengo pe na nko ah mais oui mama zo na ba course et puis so bika linga so pas a suna sera to bala na onaye na yebite bino suko boyoki yango nga na lobby wa te po. En tout cas, merci vraiment. Boyo bino mo bolani na zangi na maloba. Ser oyoki nde bayano lio balobi soki ye kutu ako bala so ba sengi yo liboko pe na ndeko alo po mobile deja lobby ke bwana bino pe ba ndeko te elo kote boyo pasi ya nini zo yoka. Et comme ici, ma soeur, au moins que vous avez un peu de balade, mais parce que mon temps est yé, mon co. Azapé la mbon, on est au salle de la course, on appelle la bas à mi balé. Zoye, maman, zoye, beau vin. Le problème est à lui parce que Azali, déjà, yé, bah, qui moi soit, Ezaï qui couple, mon co, bazo talana, talana. Yango moni a coquité. Ouan, Ezan, on a un petit problème, Ezan, on a un problème, t'es parce que, n'denga, la bu, Ezan, on a un nous avons déjà à tracer au bongo. Y a pas d'hasard. Parce que balingani te yekutu na boule nendenga expliquer donc boule kute zate. On dit la petite vient en mangeant, hein? La petite vient en mangeant. Peut-être que sœur azo quand tu as lingete, peut-être quand nga sala ba course bonngo yat. Pour le la singi merci. Sœur to ko lia na restaurant. OK papa, akate les viandes. La petite vient en mangeant. Boule. Bon, ye pe azala moi mutu na ekara oyo ba zala zara na ye mais le keli ye yango moni donc. Ah. Ah, mais fallait le babon on a comprendre mettons yolobi que c'est azaye mais abali était selon yolobi nan na moni mobale au balete mais en même temps vivra na mutu a sur les abongon de ser alors mutu yo vivane a salo ba course po yango pe réputation e bebat yo na mutu ça veut dire mutu na mon piaka mutu na zo lesa yo mutu msusu siko yo te wana de ser ser wala ko milibanda wala ko milibanda mama wala ko milibanda. Ma situation est à peine à cause de notre terre à peu qu'un fera au sein d'un amour à guider parce que quand de l'objet réputation m'a son batté mais ce que je dis à moi moutonnant c'est mieux quand tu connais un bon frère voilà parce que mon bal s'il vous plaît mi bel babazo batté mon bal est jamais mon bal appelé ça à l'eau sans retour quand des ma fille m'soit bah j'aime pas le bac oh est-ce qu'il bosse qu'ils ont un peu la terme n'en a quoi employé vraiment terme en attendant la chine à Dieu mais et Dieu bah chine a été ou en amour la roue bissa. Pour déjà monter la machine, ça veut dire que aux autres ça bon aussi manga ta boité. Mais ça siminga là ce qui ça veut dire que retour Isaac. De ça siminga déjà moi parti moi boué, ça veut dire que retour Isaac. Isaac a été que toko mana action même qu'on embrasse pas mais il y a déjà à chignon bisou. Donc voilà, sœur Sosa Jonao, c'est mieux tika vie wana, vie pe, tika réputation maman batona bana et donc on a le ka lo ba mingité, yé mon père s'éloigner. Pour réputation na biso basi biso monde de topé ça. Mais yé mon déjà sœur, donc aux opportunités wana ke muta salo ba course, a rempli frigo, ça veut dire que yé mon de fongo les portes. Comme on dit. Yé za ki ka na ndenga vie a moni penza et donc à cause ata boulté. Naza désolé non. Comme on dit celui qui trouve une femme trouve le bonheur et comme au babapé c'est la femme qui bâtit sa maison. Mais tant yo, porte deux heures au kangama. Yo font les frères, voilà déjà. Frère, on a déjà la boule. On a mis balé, on a divorcé. Donc, on a fait les courses. Sœur, on a mis balé. Tant qu'il y a font les portes, Dieu a fait les courses, on a rempli le frigo. Il y a un intérêt. Un intérêt à connaissance pour les messieurs. Et a raté, pour nous éviter, nous éviter. Il y a un scot, il y a la vérité. Excusez-moi, hein. Je pense pas que tu as le même âge. Je pense que tu as vécu plus que moi. Dans le rôle, tu as une expérience que le chaos ou une expérience que le chaos. Tu as une expérience qui est là, mais tu as évité.
bato bolanda biso s'il vous plaît ba jeune bolanda biso surtout ba jeune amikolo te bi ke bino ba experience même kolo ba ko si ça c'est vrai muta ko sorti djo mon ayé ki a rempli frigo na ki a bato seul ba ko c'est 200 euros akeba mi ke blo ba mi ke za cher ba pomper so na mo ba lingette to na ba nini ça coûte énormément d'argent donc muta so l'on yo felete aro sa l'on yo felete de yo pe certi ko se plainte ke via mon ba ko bima parce que yo mon to font les portes non via lobby te mon kilé lobby enda tunivier via lobby oh et ça m'abête o le ki mo sina ngala ki to bon so na bali yo ça pe problème te via lobby bon pourquoi parce que sur a font les portes pour ce sur a tika ka porte no kanga via nga ko maniva la te ba to mon kilé mutu ba sali li solo apona solo la pe na vie via lobby a simba ta souki a mutu na ite mais si c'est le cas il peut le faire. Tout ce qu'on a au condamné peut être moqué tout le temps parce que mai peigne n'a pas embatté. Ah mai peigne n'a pas embatté. Donc on a histoire bolingwa. Dès qu'on a le bamba bolingwa bat bakota te. Hier ça a bêti le solo. Hier azo ko s'enquêter. Mais mon bel kalabutu quand des jibalobi. Bah je suis na batonga kaka kana butu. Mi bali ba fuka mais la basi na butu. Donc mon bel kalabutu puis soyez bien sauté. Ok. Na soutien. Merci merci Boyoki. Débat mukenga na ser nanga spaghetti ndenge tomeki ko bunda ko partager likambo et puis ser e pa yozali nakani sozui réponse nayo ozui yango eza clair mutumo eloko obombeza te oza mukolo oza mwana mukete so moni ya mukilelekelio toki maka na prière donc kuna nde za rafaire makamu nyoso atotelengani ko pata nayo te kuna nde refuge batu ata bazoloba atoluki nayo solution pa po muta mukili po ko luka solution apesi yo te au contraire azui kara li solo yo pesa ke yango nde ake ko fingela yo ko sala yo ezala zala e yango nga na beteli yo sete donc yo luka nzambe wa nga na bak sa pe mama omuna boye ana mère copine mo ba beteli li solo oyo mère copine nde ke panzi sango et puis at attention, attention à ma copine. Pour yon mouna kama sta mobea, ma chérie tal kama mobe elinga. Mais ma sa sko yo, alle la na ejo wana wa sale ke ba course. Si, ça c'est vrai. Beti li solo, ma sa nana jalousie, a ke panzo sango. Mais kano kota anona kalandriye, non anona betele li solo. Nazo ngika andenge zolo bama na lisusu en tout cas nga sepeli mingi na kanisi nde ko papa pe mobile sika zali poye kutu nazo nde na olo bazana ye azana e relax yekuta za problème ité mais ser nangai yo nakanisi o comprendre pe pa yozali nazo pesa pe bande konanga nyo sombote oyo balandi biso na kati émission oyo surtout basai na nzambe nga mwana na bino aigle vision clin d'œil lilimboyo na koki ko bosa tena le kana pesa bino basali mate tangu nyonso nazo le kana zo pambola bino basali na nzambe toujours nazo pesa bino mbote na kombo na Yesu nazo pesa mbote na ngai na mboka Kongo Kishasa izap kakesa chaka po bachayoka na pesi yo bambote pa yozali na libota na yo mobimba et puis nazo pesa ema isilo na kati ya emission ya emission nzamba pambola yo oya monique le kani karabongo apambola bino esika bongo esika bozali cameraman yoyo na pesi bino nyonso mbote nzambe aza na bino bien pe nazo tinda libanga na ngai vraiment musika musika na président dom epai azali na mboka ya lili yende mokonzi ya lili mobimba yende mutasimbi lili na masolo ya yende président oyo na ngwa chateme na moni na ngate wa monike o chateme alekia poto e ba po ngala moni lile kangami na tuni tuni balobi yende basalima na yo ya ngwana bipa ozali aigle vision clin d'œil lilimboyo HD yeme Jean Muzenga nazonga muke na ngana loba muke po nini Eza ango bitumba te ya robeta na te na nzoto te za makambo ya bilamba eza ka amizma boko misuko lukana ka tokaneli to sa eza ka bongo te eza masolo te hein o eza masolo yo ebite ke baba rali ban la na mangwe te la tara Jean kakatala non Jean mi kolora pasteur na nga isiko zali pasteur Tony ma pesa ka passage monata Tony Silas papa Lilimbo yo mwana na pesi yo mbote pa ezali. Babina nga latanga Jean na bana na debut tina Jean aponye nga Jean. Vina nga Jean va non.
20 ans, pardon. Si, si, quand on a besoin, papi bonga na pizo pesa ombote yonde ozo contrôler l'île yonde ozali elongo na dom binonde batu ya l'île binonde bakonzi ya l'île talakara ngai ngate merci ngala bwa kité balobi mon boss mon vieux et mon meilleur ami balobi Claude Tongo yara to tonga et plutôt panza ma solo donc veut dire qui s'engagent tous les camps tout le quel homme soit il Benzema mon vieux mon associé il est bientôt tout tonga à minuit nazo pesa ba sali manangai na Claude Tongo yende mutasim so bomo na clin d'œil ezo zalaka lem suba baba atiki azali kutwe mati Claude Tongo yende cameraman nzambe ya ba camera yende mutasimbi aigle vision clin d'œil lilimboyo oazo respirer oazo pe mo azo sala hein o monteni alelo yem talatsinga botaka joyeux anniversaire à toi, Yaya. Hein? Car tu es au fait, tu es au Luxembourg. Quoi. Ok. Wana masola sima tozala yango nazo pesa benzama mbote mo lobi mo pandi sango talakaka botalakaka facile à garer hein facile à garer sérieux peu comme le Rwanda non c'est merci mille vision lilimboyo clin d'œil.